Alati caleçon na ye na nani, nani na ye, alati string te, alati caleçon te, alati nani oyo comme na oni gaine. Gaine. E mpona babasi ya poids. Alors alati soutien na ye, nzoto correct, mpo bato mosusu bakanisaki ke ndenge abotaki bana mibale, banduta ebebisi ye nzoto. Mwana mi présente comme mannequin. Mannequin alataka caleçon, gaine. Sala babiloko ya badéfilé. Oui. C'est ma grande sœur mpe aparticipa na Voilà. défilé wana. Omoni Sandrine Tshibala. Omoni nzoto ya mwana. Nzoto ya mwana eza na nduta te, nzoto ya mwana eza na bouton te. Esaliki alakisa public na ye. Misu eketi na banduta, prophète, lisusu. Bakontrolaka mwana na yo. Mwana, il faut contrôler ye, oui, nakende oprésente. Non, kocontrôle oyo tozoloba te ke ozotala ye te, non. C'est-à-dire l'enfant est propre, il est appelé à un autre mariage. C'est une façon de s'assumer. Tala nga Peniel.